Ozonga no te poani. Nitinga diabele kimanda kuti mama biso mo liboma abotinga kifaje na kwena kifaje ende timwana la baleki batikela ngabe baleki magena kimana nganda kumbana la potana ta kabila mtaina ne bafaje Beau s'abonner et puis écoute Zalamalamu. Ma chef na bango nyonso na cadre bango lié ce ka bango ligne o comprend o encadre bango na nini kasi pie na encadre bango na sesi oyo ya pa bisa bango mona beti na bakomo na mbo ikata te la sala non c'est que ça vient bateau ba ya ko menacer bazali o pebe ba menacer bino point babota kozoki c'est ce que tu sais là ça va pourtant les tingana zana kana kreti awa na oza esina ba okali ke ba oisi siko babundisa bino poani kasi so ba ye so bino bo sauver bango bino bo mbongo te bango mbongo te bana moko eza banani Nitinga diabele kimanda kuti mama biso mo liboma abotinga kifaje na kwena kifaje siko na hivi kule anda kuti na sa bonga za ba famille te mama bini mama biso liboma no ndeza na bonga botinga kiliboma siko no yeba bande wona mama no ngasa mama biso akufa deja papa biso kuna yibe te so ba senta inde ngamono mwana suma mwana liboma siko na sa so lobo ba vérité bo vivre ndeni pobo biso nitinga mtulo kwa bana bakanga na lela ko singela basinga baye sima balukeli nga basinga nga mbo sima bayelinga nesi tona sela biso mo boye asunga biso kapisa biso mo ya fala mwasa te mwasa beto sa bandoko Jogo na ashimi bon yo comme la ashimi na 15 ans yo za 15 ans tena nie oyebi pe jour botama na biso na botama papa sukuma ngo balo ba mabebo boke pesa bango sikoyo yo ozanga na posa te un jour pe otanga okoma pe ata député papa ngabe aloba yo ozanga na posa otanga te masaloba de na posa otanga sikoyo senga na gouvernement sala ni ekona ozwa bino watangisa bino coach okinde mwana alobi mais tomoni pe moko aza vena muke makasi Charlotte ana mbongo déjà zolia lipa na manteka donc Charlotte yaka Charlotte yoza ashi Charlotte ana 12 ans Charlotte a 12 ans ana 10 ans ana 10 ans donc ye na kati pota Tovandaka na victoire na teni loboko
So Cynthia yo elo nyango iseke. Yo ko mo vanda awa libanda. Ulala ga libanda poni. Ele sali ngabo. Loba. Ele sanga pala malibanda. Poni uzolala libanda poni. Loba vérité loba. Ezani netini olala libanda poni ko. Ngai ele tina la libanda pala ndako kimanda kubandaka. Mama biso pa yeba ndako kimandako. Be bodla se fait tanga mbato kufaka koko biso na tikala na bango nde babana kimasunda na kimaka nde babana ya kasupete nde na kuyaka pesu ya so so yo kimanda kuna ana ajni ngai fa yo za ajni na 12 ans siko comme na ajni 15 ans seka ina ne libanda so ndo sko vanda libanda bo vivanga ndeni foto lia to sengaka bosengaka batenga na bwe bozwaka pe so bosengi bozwaka na bino pe bien bakabela na biso nsi ya kolia mapapa bilamba emsungu bongo wala liwana comme bongo yo lali yo lobaki logo mokwa yo lobaki okoma libanda pona nini pona nini olobaki lo mo chango lali on a vivi pembe on est là loba yo komi yo pona nini loba bien onda mama bino siko vivaka na neni on polia osala ni yo kosenga metango lala yo bwaka lo mo otika ngo loba yo tika ngo to continue tala kadi yo loba na mi on a loba yo otika ngo comment ça ma msisu ko banda osala ni liboso pas baptiste kosala yo baptiste musicien siko yo yaka yo komono na me bozo nyongole bwe pani ye amuto asika yango esko bo pese batemu beni batem 17 yo loba po nini yo koma libanda bu yo Charlotte loba papa bino osala nini yo mwa mke babengalo na ndako sai nini abaka papa nakala baka viola kai nakala banga kasi te ko ka viola kai bosko ba na yibaki aba no na baka de veja yango na sko yango ndo pona no na bino yango kimanda bo poanyo loba pona nyo funda no na bino wana te poani bakangaki bo yo kimanda kusko biye bakangie yo kimi poani kotala je te delo epa nani yo komono na Sara nda una bino izala sikobele sama kakula oyebite motema na okima ntango ozali na age mwa moke sikoyo so tolakisi yo epa na bino esika ezala ozonga azonga te mpona bana to tokeluka epa ya bino tolakisi yo ozonga te yo olingi nokaa libanda yo olingi kaa libanda nazonga te epa nabala atasala mabe oyeboloba aliboma loba yo so tolakisi yo ndako na bino ozonga loba papa oyebi noloba ta baba me po bino bobangisa ye bongo sikoyo bino bosale bongo poani po aza moninga na bino aza peti na
Yenda za bwa petit na. Yo za âge. Donc c'est que yo za mukolo na eh. Yo za âge. Za 10 ans. Yo komono nani? Yo na molo wa yo za leki na bango nyonso. Boso yo pe koma pwani kamuche. Yo pe ni noko kaka. Nani? Yo mogara. Yala ndaga ka sentiment. Sentiment ni. Alanda sentiment bani. Alandi sentiment baninga bolia makemba minga. Tolia ka makemba. Mama kwa kalinga wana Ah. Yega likola bon e bongo pa bango makembe zala te. Boyoka bozo ba. Ah bon bo baye na bino wa. Ah. Ende tingwana la baleki. Ma batikela ngabe baleki. Ma gena kima na nganda kumbe ana pota na ta. Tutanga. Abela la pota ntanga. So batuninga. Siko yo pa bino eza. Eza kinga bwa ebe pa bino bien. Boso lelo tobi toluka ba parano ba ozwa. Le bana ozonga. Ozonga no te poani. Ah, siko yo ozonga te a oyo vivre ndeni. Kama kemba na ba 100 francs na ba 200. Ya mwana ka nde olingi. Dans la réalité, mon natif moni, juste en tout cas ils ont mawa. Ils ont mawa parce qu'ils ont la bâton sous. Il y a des gens où baza au ça va mbongo na masanga. Au moins mutazumi la masanga. Mais il y a une vie où baza où ils ont nous katane fils katane 1000 francs pour servir. Donc c'est vraiment désolant. On va mboka pour nous mboka où basambela rami. Batu wana malamu wana. Batu wana malamu wana. Nous on dit bakaye za a. Yo, il est pesa a ou kato mususu. Ou bakosela ki kindoki. Au moins bango ba to témoigner ba réalité. Dans la condition ba bana et puis baza bana basi. Regarde l'interpellé bato ba batamite na malamu. Oh pena baza touché. Oh pena ba yebi. Valeur ya mo. Donc ah bozalaka chaque jour. La sima parquet. La sima parquet. Mwana oloba kuzwa oya saba je okunda bientôt yeba okelo afadia la toilette publique Bongo Félix ye pa atindela rabino bato. Ayo kabini. Wana alinga nani oh jeko. Asenga batibeta sunganga asunga bamongo nyonso. Ah yoza mongo. Loba. Koko basega te pa ngani ngini basunga mama nyasa yokwela bana asunga Yo do bina. Bina bien. Mekana mwe lo mo. Mekana mwa pa mo.
Bon, yo, c'est gagné. Yo, c'est gagné l'autre. Beau s'abonner et puis écoute Zalamalamu.